Nazana ba ninga basa bazwa ki ba suka ki nesika tu bandai ko bimela wana na nini na ITP ya mombele. Nelelezo sa de grande personne na kata mboka o. Bazo sala makamwa minene. Bazo sala makamwa minene. Pourtant basala olero alepo bakamano bengon cycle court. Basala cycle court asuka kana na cycle court mais faut mona makamwa za osala. Azaku na bazali na ba essence o eleki même kutu ba jardin o ya l'état ezana. Omoni volonté na biso to koma même ko kabela na l'état. Kula kisa kupe sa leta po sa azongi la musala na ye, o ezalaki musala na ye de ba. Ya yende, biso nde falito kendeke pa ya leta, me biso tokuma plus, biso nde tokuma plus kwe de.